na bengaki bino ba journaliste boleka awa na mboka pona nayeba ko remercier ba ndeko na ngai ya ANA TC pona diplôme ya mérite o bauti kopesa nga awa na kata village bingi bingi. Alors esali mwa polémique mingi na kati ya enguma la biso ya ville ya Kinshasa. C'est pour cela que na mekaki nazala reconnaissant na bandeko na ngai ya ANA TC na président Kyungu pe bandeko nyonso na o basali pona ngai kopesa nga diplôme à mérite ya kokamba ville ya Kinshasa. Nde likambo na bengi bino ba journaliste ko remercier bandeko na ngai na kati ya etando inene na tina na yango. Nalingi na expliquer muke na tina na oyo bandeko bazoloba nalandaki na kati ya écran. Namoni ndeko na ngai ene na ngai ma dadi matadi kibala namoni ba Richard pe bandeko mususu wana na nga teke umbu bazo parler sur ANA TC teke umbu. ANA TC ezali Asbel eza association teke umbu pe eza association mais eza na différence munene soki bapesi nga présidence ya ANA TC ya ville ya Kinshasa eza na problème te eza pe na connivence te na teke umbu. Alors ngai tant que natif ya ville ya Kinshasa autochtone na ville ya Kinshasa nazo ko appartenir na kati ya teke umbu oyo eza dirigé par ya président Matadi Kibala. Eza différent na oyo ngai nazo kamba na kati ya ville ya Kinshasa ya ANA TC. ANA TC eza organisation ya ba chef coutumier ba prince ba chef à secteur ba groupement ya république ya 26 provinces, tandis que teke umbu eza kapona 24 communes na ville ya Kinshasa. Alors eza bakototo na ville ya Kinshasa différence eza wana eza moko te na Tati Kibala eza pona ville ya Kinshasa na teke umbu. ANA TC eza pe élargi eza Asbel eza élargi eza ya république état que chef coutumier na kati ya République démocratique du Congo eza mabete ngai nazala président na kati ya ANA TC. Donc eza des choses différentes. Peut-être bandeko bazo comprendre te ba organisation to ba Asbel ezakata 1000 bilo ba journaliste bozaka nangoti bozala nango soki combien. Alors nyonso wana eza eloko moko te eza nango Asbel eza ba association mais eza na ba objectif nango déterminé o eza pona république o eza pona Kinshasa. O ngai nazo gouverner ville ya Kinshasa na kati ya ANA TC naza président ya provincial la ville ya Kinshasa na ANA TC. Différence cause la nini ene nanga David président David Matadi Kibala yazo tala bototo na ville ya Kinshasa teke umbu seulement asuki wana ngana otala teke umbu kaka te nazo tala teke umbu nazo tala ba chef nyonso bazo utalibanda ya province bazo ya na kata Kinshasa réseau ya malade fo ngana sungaye ndeko chef coutumier aye fo aluka ngai na ye na réseau santé ngana weba to mona ministre ya santé tano ke pa ministre ya santé président ANA TC ya ville ya Kinshasa aye na ndeko na ye moko aye ka malade aye ka problème boy ngani na kolakisa nzela botambola okenda bosala boy. C'est un peu la différence oyo na koloba mwa mukuse. Raison oyo poussé d'abord ANA TC ba nommé ngai na ville ya Kinshasa na koki koloba d'abord étoile ya mutu nzambe ne tasalaka yango nazalaki te nasengaki pe te. Alors président Kyungu pe bandeko nyonso esika bazalaki bamoni makambo ezalaki na bingi bingi nalobi tamulai mingi akili Brazzaville na ke Gabon nazongi nazoyebisa bato na kati ya etando inene etangu chef de clan mukani ngwene mboto pisanga charge ya kolongola bingi bingi na kati ya trouble ezalaki atalaki capacité na ngai tangu na bitumbo nga na mene lito na sali na kati ya bingi bingi balandaki nga bamoni na sangisi ebembe ya ene na nga mutio 7 mois na kati ya morgue baboyi bakunda bato bazokufa na bingi bingi bato bazokoka te désordre famille nyonso babengana libanda. Alors na ye
namoni bakonza mboka na bundi bitumba na che kimia na kati ya bingi na kote bembe ekundami na kimia nyonso na bengi famille nyonso ezaki libanda pe batu nyonso ya mboka bazonga mboka pe bazongi mboka ba ministre baleki ba institution ya l'état eleki na mouvement na lokute na leka na télévision bamoni ke kimia eza na kati ya bingi peut-être c'est ça yango pour ça qui président pe bandeko bino aza pacificateur azo mérité na eloko oyo par rapport à bitumba bundi soki topesi ya kobunda bitumba ville ya Kinshasa bauti epai na kati ya ATC bakomeka makasi kosupportenga par rapport à vent pe na moto nazoya nango oyo naye nango alors nakobunda ata nakokoma na 100% te nzambe akosalisa nga ata na 70 à 60% nakodimine conflit na kati ya ville ya Kinshasa nakoevite mpe mwa trouble badésordre kowelana bapolémique en tout cas nakokitisa mwa to moke mpona komaîtriser nayebi nini nakosala à chaque fois na mboka totangaka bible biso nyonso ntango nyonso peuple nyonso aka na problème na kwe moko boye ya monde nzambe asisitaka mutu moko tozwi exemple ya bana Israël Moïse abimaki nalobi na chaque coin na chaque mboka to na chaque problème nzambe asisitaka mutu moko alors na etumba oyo nabenga batu te nabenga pleki ngu te na invitaki mutu te na saki note mais na moni batu bapusani pembeni na ngai par rapport à objectif na makanisi naza nake na braza na moni nake bona moni ngabi non nazonga na Kinshasa na bunda likambo oyo nzambe akosasanga na bakoko so batindi ngai en tout cas na gagner pari wana na lisungi ya nzambe na bakoko o bazomona pasi ya Congo o bazomona pasi ya Kinshasa en tout cas na lisungi wana na koyikala bandeko esika na uti na esika ngakende eza mulai na kolonga tumba oyo toza nango na mboka tango bazofunda biso mingi si ba dédoublement na ba parquet partout tozokende solution pe kuna ezate ya banda ba dédoublement salami na ville ya Kinshasa na kotala soki na fandi nazokanisa makamba ba dédoublement na otala makamba ba parquet chef coutumier biso tobotami na wakati ba famille chefal koko aboti mama chef coutumier koko aboti papa chef coutumier papa chef coutumier noko chef coutumier donc tobotami na kati wana alors koko na ngai bakoko na ngai d'abord bazalaki kofunda bana ba parquet pamba te sopo fundi yo moko obaye sopo koti na kata jeep soki eza nzela ya 1 heure du temps bosala 2 jours na nzela bokomaka te alors ba désordre ba dédoublement kofundama po nini lokoso ya mbongo tozo respecter bokoko te babiloko moko nazo batende na koexpliquer alors tokosilisa makambo kofunda wana politique oyo ekoti na kati ya affaire coutumier na kati ya bokoko nde ezomemaka banzela wana ya baparke konofundama e biso moko mpe bachef coutumier oyo tozoyeba ntina ya bokoko te ntina chefferie te ntina kokamba te nde tozobenda ete tokendaka baparke tofundanaka toza na badédoublement alors koinvite konoluka bokonzi na babiro ya l'état ememi ya badédoublement koluka bokonzi na babiro ya l'état lokolo oyebani mingi na général tosana teka lopango mona 2 3 4 personnes poza na relation mona général poza na relation mona ministre oza na relation moko boye na procureur comme ça oteki lopangu na 5 personnes soki balandi yo procureur akotela yo c'est ça ba motif oyo ezomemaka biso na baparke ere nyonso kofundanaka alors tokolite mpo na yango ndeka nazoloba nake bato bakosupportenga mpo na mopepe ya sika soki mpe nayoki bakangi chef moko loba bakango na makambo bozoba ndenge bozoloba badédoublement to badédoublement dayede kosilisa yango eza eloko mwa moke tokoboya kaka bokoko politike atambusaka yango bokoko nde etambusaka politiki bakoko nde babengaki leta ya kosalisa bango banda kosambisa bamakambo na bango na bokoko bana osala ntango bamoni esika mo bakoko osuka nde basalaki apela leta aya mpona koakompagne bokoko sikoyo tomoni leta akangi bokoko na notage alors tokosala makasi na mopepe na ye nango na moto na ye nango tokosilisa makambo wana
tokosisa makambo wana bokoko ezala dirige manipule na l'état biso eza ndenge mona landa ndeko na nga Richard biso ki chef coutumier abotami to okomi chef coutumier babotamaka nango babotama na mayele babotama na sagesse malgré mayele tokoluka na école alors balobi nazopesa confiance mingi na wana tese tout ça bon na mayele ya bokoko na biso eza na dage mo balobaka boye nzete oyo bendi eyepa na yo ya yo likoni ozobenda eye ya yo oyo ozobenda ezoya te koforce yango te eza yo te kobeta oyo kopiko na motema okufa alors soki balobi na nga ke ana tese ya président Kyungu eza stable te to eza na problème to tout ça bango bamoni ngai bapusani soki bato bapusani epa na ngai bango nde bandeko na ngai bango nde ngai na kosoutenir nyonso soki totika na polémique avantage nini kozala na biso bachef coutumier ntango tozokende na kati ya polémique ya kondimanaka te c'est pour cela omoni leta azomama te biso azosakanaka na biso baovalorize biso te bazoso pampoa nini baotala biso na kati ya baécran na kati ya batando inene tout ça tozodiscute oyo azondima oyo te oyo azoboya oyo alors ngai naza na kati ya biloko wana te ngai naza na kati ya biloko te naboya oyo nandima oyo nasala oyo te ngai oyo nyonso akopusa liboso na ngai azali ndeko na ngai soki eza na baerreur oyo baza na kati mpo avant odisqualifie moninga ngai ta banomenga président ville ya Kinshasa namoni bayelinga badocument oyo eza statut règlement d'ordre intérieur ya ANATC bayelinga natanga mpo eloko yango bino bopesinga to nayokaki eza ndenge nini namoni règlement natangi namoni notification ya président Kyungu awa ya ANATC namoni tout ça namoni mikanda nazotanga mpo nayeba objectif nini makambo nini tokosala bien ke nayebi na mokuse ANATC alors fo nayeba yango na mozindo nayeba nini nakosala ntango namoni ta bandeko na bazoloba wana batangaka nanu otangi statut otangi mikanda namoni kuna tout ça président Kyungu nomination na ye na présidence